soki omoni moninga e asali asubi olanda te o moto na moto na sa defona yo soki omoni moninga e asali asubi olanda te o moto na moto na ba chance na ye oui suivra suivra oui suivra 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 Bote, bonjour, namokili mumba isika nyonso émission kozolanga ekozwa melabino soki bonsoir, ça dépend ya bisika bozali. Merci mingi na bino ba onyonso obolandaka émission Congo solola mungwa. Merci beaucoup vraiment ba onyonso bozali ko benganga pona ko pesa ba conseil pona ko solola et puis pona ba onyonso bazali ko pesting de la biso ba masolo ko benga biso vraiment merci beaucoup. Émission na bino esala makana Claudia mungwa KBN. Bande ko balandi lelo tozali awa toye ko solola likambo lesusu o etali kaka likambo ya ba mama bokilo makambo ya ba mama bokilo ezali ko continue eza masolo ya ba mama bokilo bande ko soki to bandi ko beta na kanisi mbula mobimba to ko bando ko beta kaka to ko zwa janvier ti na décembre kaka masolo ya ba mama bokilo ezali pasi pona oyo tozali ko tiango tembete parce que banda na Afrique ba mama bokilo bazaraka na ba problème na bana na basi ya bana na bango toye bakate ezali nini toye bakate ezali pona nini ezali na ba bokilo ya impoli toye bike eza na basi mususu mwasi ya mwana banga ka mama bokilo na ye ta ko finga mama bokilo na ye akokatela ye lingala ko loba na ye n'importe quoi kobosa na ke mama oyo nda botulinga mobali ya solo ba mama bokilo mususu pe bazali mabe ya solo basi ya bana na ya bana ya mibali pe bazali mabe bande ko balandi soki obali si mwana na yo ozala mwasi ozala mwasi to ozala mobali tango ozali kobali sa mwana na obandeko yeba ke mwana alongwe na maboko na yo akomi akeyi ko sala vie na ye na mwasi na ye to na mobali na ye na bana na bango ya solo balobite ke soki bato babalani bapanza famille famille ebeba non bozali tozali kaka ba famille mais oya bali akiko sala libota na ye mama ndenge yo zalaki ko diriger mwana na yo ya mobali tango azalaki na maboko na yo na tango ya komi na mwasi na ye eza différent mwana mama yo ndozaki responsable ya mwana na yo mais tango akomi na mwasi na ye ekomi sikoyo mwasi na mobali basangani po basala sikoyo libota na ide na bango parce que bango mibale mwasi aye na ba ide na ye mobali pe aza na ba ide na ye et komi ya bango kosangisa ndenge nini bako continue vie na bango pe koboko na bana na bango ezali te mama yo bali si mwana yeah? Na yo ya mobali sikoyo ti mwana kei na libala mwasi ya mwana lobelo kote mwasi ya mwana asala boite et komi yondo za ko dirije vie na bango obali saki ye pona nini ondimaki abala pona nini po sala fete obenga bato baya kolia obali saki mwana na yo parce que mtu nyoso asepela kasoka bali si mwana lobi ah mwa mukumba elongweli ngai mais yo siko obali si mwana na yo et komi ke ozolandela mwana tina libana na ye o komande o dirije ye mwana pe lokola azali soki zoba bolimbisa ngai ayebite ke asa komi majeur asa komi na mwasi akomi na mwana komi to na bana akomi kapable ya kozwa vie na ye yemo mais yo yo nde kwa mobali kocha zemi oyebi ko linga mwasi oyebi ko bima na mwasi oyebi siko makamu sunde mama na bino mtu fa yebi sarayo bande ko ngai nanu na koti na sijali solo te me nazo za la show parce que ma solo mususu tozali koyoka eza ko sala biso vraiment pasi ma solo mususu tozali ko mona ezali ko sala biso pasi mama na Afrique mais aza ko diriger libala mwana na ye na poto mama aza na Afrique mais nyoso ya lobaka na mwana na ye ye kutuna na koma na poto te mais nyoso o ezole kana ndaku na ye yenda ye bisaka mwana no mwana na ye sala boy sala boy sala boy sala boy bande ko langa boku yuko ndima ke mwasi ya ndaku ye bisalera mobali te mais mama ye bisalera mobali bosi bo mona bande ko ngai bosi bo mona mwasi na yo a ye bisalera na yo te mais mama na yo a ye bisalera na yo mama na yo ayebi nini boko futa mbongo kombie kotika la pe mbongo ala bako sala nango nini bande ko ngai
Ce qui n'a pas de ce qui n'a pas de balle, pour les balles facilité, les balles ali passi. Pour les balles ali passi, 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 pour les balles ali na butu na moi bozo monana nde siko bandi ko comprendre ah mobali azaki boy moi so azalaki boy ba misusu ba supportera na bango makama ba caprice mabala ba misusu ba supportera te yango tozo mona ba divorce mama bokilo lelo bomeli monana yo libala kasi yo bala ye yo zwa ye kasi bobota na ye parce que bino ba mama bokilo boza kaka tolo ba mama bokilo moi si kaka ya mwana zalaka bien te pona nini? Pona nini mama bokilo moi si ya mwana zalaka kaka bien te. Kote wana na kondane kaka ba mama bokilo te pona yongo pona yebi ke basi ya bana ba impoli penza ba maledike penza ba zali. Aye pa kaboli yona mwana na yuwa kaboli bino kwa kaboli bino. Ba zali. Ba za vrama na yebi si bino bandiko nanga. Tobo ite. Moi na oya bandai ko kipe mama na ye apesa ka mama ne moi quelque chose a koli a somela mama ne moi ni puta mais abali boye moi sa lobi ni nyango si quoi e komi ngai obosani ke mama wana okuta ki na mwana na ye peut-être aza vive mama pa mobali na ye akufa na muke ya bandaki ko zo yo kutie nango ya mwana po bandai ko aider mama na ye yo si quoi che quoi lobi makambwane sili mama komi ko kufa nzala wana mama, wana za mwasi mabe. Wana zali mwasi mabe. Wana toko yu ko pesa yi rezon te. Me mama bokilo. Oyo yo zali ko zwa. Libala ya mwana na oyo dirijaka yango. Pona nini. Oyebi ata poto te. Oyebi ata isika mobali nwa sala kate. Oyebi ba proje na bango te. Oyebi nengi bakuta na kite. Mama bokilo pesi lua salaire mobali fo ba kabola ka kati kati pona nini fo mino botonga ndako pona nini fo yo kufela mobali bongo mobali ngomo sha mwana no mutabomela ki mobali yango to mwana no mutaboma ki mobali so mwana ki ke mobali na yo akufa mwana no ya mobali mutufa salisa yo il fallait pas otika bala bande mama bokilo fallait pas otika mwana na yo abala parce que l'air abali mwa si pesa na ba droit na ye mwa si pesa na mo dur. Parce que azam obali na ye akokipe ko loba oui akokipe ko loba non lelo li bala mwana ekufi bala mwana na yo sikoyo lukela ye mwasi oya koleka mwasi wana oya kei totala po oya ko ya peso eza caractère na yo akozala kaka mabe omoni ko yo mutozo detruire via mwana no mobali yo mutozo detruire via mwana no mobali mama bokilo. Moi si na mobali bazo vanda na bango bien. Et loko nini problème kaka ya mbongo. Mobali mobimba moi sa zo tinda ye. Kende ko sombela ngai peut-être papa atindi ete ya pona koloba kaka ndenge ezala ka peut-être papa tango ko uta musala boyo mutoza na voiture. Papa oya peut-être na mai esala makato ye biango. Peut-être ba jie si la ki na ndako. Papa peut-être oye langa moi makemba na yo ki posa kolia likemba. Mobali ozo na likemba moko. Soki batindi yo pilipili oyena pilipili misatu. Batindi yo likemba oyena likemba moko. Kwanga ozo na kwanga moko. Botala nono bandeko mobali ya boy. Est-ce que za mobali rovanda na ye? Bongo soki bandeko mwasi na oba yaki. Bandeko mwasi na oba ye, we chéri, yela ngai kwanga parce que mama ou bien leki nanga to yaya nanga. Noko nanga tonde ko nanga tanti nanga azali awa azana bezwa li akwanga ozo yana ndako kange longi pona nini po yoki bandi kwa mobali baye bandi kwa mwasi baye tiko babo ya yo tendenge nini tango yo bala ki mwasi na yo oyeba kite ke mwasi nwa zana bandeko eske mwasi nwa zwa ki mukumba ya fami na ya pesi yo non pona nini okomi ko benga mbongo eza muke parce que yo zwa engagement na mama na yo. Salaire no bo kabola kango. Lelo soki. Salaire na yo eza mo bimba. Pona li bota na yo. To bo ite fo sali sa mama na yo. Fo sali sa ye. He, fo to sali sa ba mama na biso. Me ko kabu ko kanko. Natango yo bali ko zwa mama na yo te. O konfondre ena mwasi na yo.
maman na yo a komi lokola na landa ta théâtre moko moi c'est moi na bengi maman bokilo maman yo za mon paya maman bokilo c'est liko benga nga mon paya te bien na linga na bieto ko bengo komi lokola mon paya na ndako parce que l'air oyé eza lokola pa na yote ozali maman bokilo ozali maman ya mobali na ngai mais tango yé na ndako maman o ya respect o ko vanda ici ka moko na ko sale la yo nyonso mais soki yo komi kokota na chambre na nga o bima o dirije nga écoute na koti na chambre kuna na moni lokola chemise ya mobali no aneza sanitaire o sokola kiango te biloko ngo lambela ka mobali no kaka boy non wana te mama wana te ozali maman mobali na nga ozali maman na ngai mais soko yesu ko na ba bêtise na kati ya ndako e ko simba te awa pe na poto to yebi ba droit na biso to yebi ba droit ya mutu na mutu maman bokilo nga na tuni yo question kaka awa libala ya mwana ekufi osepeli po yo yebisi mwana na oke mwasi wana azali mabe po na nini mwasi asenga mobali mbongo te o aza lokoso mwasi asenga te ke nazangi lipapa mwasi alingi bilata lata sikoyo ntango yo ozwaki mwasi ono lulaki so kutaki ye azalaka bien meme olingi sikoyo na maboko na yo mwasi abato nzuluka mwasi abato nzuluka maman bokilo, na kendaki wana prière, na pesi si jena bino, passeur à lobby, moi si na waza na misala mabe, moi si wana kokina yote, moi si wana boy, maman bokilo. Me ba kendaka prière avant moi na bala, yo ke prière moi na sa bale a botinde yo yo kende prière, po yako moi na misala mabe a moi. Soko zala ki maman asambe la koza maman mundimi, avant moi na noya bala, fala ki ndo kota wa prière wana yo kende okeyi kokota. Po bala ki soke, moi si moi na noa zo bala zana misala mabe, maman bokilo. Moi si à moi nazan misala mabe tu ndo zana misala mabe yo ndo zana misala mabe ta mususu yo nde moi si à moi na yo na butu lokolo ku fela mobali kala o komi moi si à moi na yo na butu o komi jaloux o komi jalouse o lingite ke moi na yo abala hein o ke kokota ti na Facebook à moi o moni moi na lati ba biloko ne moi si na yo na moni alinga kaka ko lata biloko la tu esa biloko cher yo yebe sika somba ki yo na fiki kuno yebe sika mwana mwa si wana somba ki biloko na ye nini la action ke zambo mbali na yo po basi pe na poto basala kana bango awe izala ka botiki mwana na crèche mobali ki musala mwa si pa ki musala même pe mwa si ki musala te zambo mwa mobali na ye banda bokoko na biso baba ba mibali nde basali saka basi na bango suko ya yo mwana soka sali si mwasi nye komi wae. Komi jali, komi na zuwa po na nini po. Mwana mwasi azo sali sa, mobali azo sali sa mwasi na ye. Mama bokilo change. Change. Sino ko bali sa mwana na yo. Mi basi yo tiya ko ya ko kutana. Na ndoki ya solo solo. O yo zo mwana mwasi yo aza sikonde aza ndoki. O yo ko ya ko bali sepe na ndoki ya solo solo ya ko ya ko detru vi na ye. O zo mwana. Mama bokilo change. Zela oyo mwana na yo akotindela yo soki ya moke soki ya ebele zwa me kolinga teke yo zala liboso sima mwa si ya mwana na onde azala mutu mibale yo ndo zala na première place na libala mwana na yo wana zo détruire wana zo panza zo bebisa hein mama bokilo mobali awuti na musala mwa sa zo zela mobali biloko yango na mesa to lia na zo solola na mama moi c'est poussana oyoko yoko ali nyango oyeza ma sola famille na biso ngana osona mama na nga ozo poussana pona nini eh oh papa li solo nini yozo sona mwasi na o lingi mwasi na waye bate ba secret nini yozo na ngona mama no lingi mwasi na waye bate ba secret nini moi na zo zanga na pampers yom tokendara musala le premier ti le 30 moi na zangi pampers est-ce que ça normal est-ce normal te moi si akoma ko kende ko lela biloko ko lia pa na bango moi si akoma mama na ya mama ya moi si nda koma ko pesa moi si mbongo ke kende ka ko lamba fonda kaka ko kipete balami pe olio tika ki mbongo te nde ko nga mobali mama na yo azo koso ni kaka azo koso ta kosa ki me siko yo osituki siko o kozwa moi si o ya leki o wana po oyo bolobi oyo yo lobi na mama na yo azama bi siko o kozwa moi si o ya leki ye Kombo solola Mungu ekoti bien na mokili mobimba. Claudia Mungu atozaka awa pona kosungana. Pona kosolola. Makambo ezo leka na mabota na biso poto meka kobongisa. Eza nango benjirte, eza nango competition te. Donc eza poto solola.
ma maman bokilo botika mabala bana na kimia pardon yo balaka ya weza ka tour na yo oyo pe komi tour bana tika bango ba enjoy tika bango ba sepelai tika bango na bana na bango ba bota basala pe famille na bango ozala na mobali ozala na mobali teza le kufela mobali bana na yo moi si amwana no te mutu asala ki po mobali no kufa to asueta ki mobali no kufa za liwa ndenge pe koyo kozwa le pe mwana na yo pe fungola motema na mwana muninga ya kilibala po mama bokilo mwana na yo ya mwasi soka keina libala oyo ki bazo sali makama ninga est-ce que yo ko sepela si jaba mama bokilo otokotika te to kobando lobelango a chaque fois le bas penda que dans outil déjà qu'on le bat et ça peine à basse à bana y a pas impoli basali impoli penda de naissance à mon y penda maman bokilo y nanda kuboy puko ma ya fufu penda et comme iti ya comme otiango ti basali to boite to côté libangote surtout bana basse à poto basali mais si quoi yo zan afrique kuna oyebi moi si à moi na oka kana photo et l'eau comme moi ma belle saluté moi c'est moi na na zo ba sa tindela même babila mba babilo kwa tindela yo penda na konti na ye atindela mba la moko liputo lobike liputa ma même boy oh ya lata kinde za la ki kito liputa super eza ma be mama super super ma be za la deseni ni yo lingaki muta sali yo kado si kwa linga ko tunu deseni mama bokilo yo pe ko mu balobiku na soki diagonese o sambe la kado ki defate o sambe la kaya kusakanate. Suko bizale lini nyozo mima. Biso bato ba sambe la kaka. Makambu na makambu ka izo uta kapa batuka ko ba sambe la kaka. Batuka ko ba sambe la kaka ande ba yaka na ba problem. Eza mawa mingi. Ba mama bokilo to change. Kongo solo la mungwa toza karapo to solo la. Tozo solo la toujou makambu zo leka na mabota na biso. Tolobite to yebi ko leka bino. Tozo kabola kaka ba ide. Tozo kabola kaka ma solo. Poto bongisa. Tika bana, ba sepela na libala na bango baza bana mike, po yo po sepela ka na libala na yo, ko lingato bomela, lelo soki mobali na yo, ndengo zolo ba mwana na yo wana, soki ba kabwani. Tala siko bana, bana ba koko kende kutana, lokola awa mingi mingi bana baza laka, droa ya bana za laka mingi na basi. Ba koko kende kutana pena, mwasi wana pa ke bana mobali mususu, lobi okome oba zo bete langa bana bigoko. Soko ningo bete lo bana bigogo te ba bete lo ba koko bigogo te tika bango ba fanda e tika bango ba fanda na yo pe mwana mobali yo na age na yo makambu nyoso a vie oyebi musala okendaka mwasi na mbeto oyebi kocha zemi oyebi bongo sikoko dirije li bana nde mama na yo dirije yo boza na likambu na yo na mama na yo ya solo koma yo zo solo la na mwasi na yo li solo ezakate maman bokilo nanga tozo solo la maman bokilo nanga toza na secrete maman nanga secret ni na kokoza la nango na ye na zo solo la mwasi nanga yoka siko yo chaque fois soki mwasi apusa ne siko so maman no sili kaka pona nini mwano mwa mbalo oza na likambo oza na mupongu oza na na nini eza normal te soki eza li solo normal pourquoi zo boya mwasi na yoka hein mbongo ya salaire okabolaka yo tindaka na famille ya moi oyé pe boyé eza passé hein? Eza vraiment passé ba garçon lelo eza vraiment passé ozo préférer moi na azanga miliki ozo préférer moi na yo azanga pampers moi na azanga lelo kwa kolia pona nini ozo mbongo tindela mubange ya mama na en Afrique to komi vraiment na suka émission na biso nde balo bakwaza na matoya koyoka ayoka tozo zela basiji kaka tozo zela kaka ya kaka bakaeza nango plein mais tozo zela kaka tozo zela kaka biso conseil to pesi kaka yango wana donc toza na eloko mususu ya kobakisa te Claudia Mungwa numéro na ngande na lo bezali wana na numéro a Dubai na zo loba na bande konyos o bazo kende Dubai boluka Claudia Mungwa numéro a Claudia Mungwa ezali plus 971 55 55 49 310. Okobenga Claudia Mungwa. Claudia Mungwa azo sala ba visa. Soko lingo ya na Dubai, Claudia Mungwa ko ideo ndinga kozwa visa, Claudia Mungwa ko ideo ndinga ko somba mutuka na yo biloko na yo nyonso. Oyo zana ngo besoin, Claudia Mungwa akoide yo ndenge nini okosomba biloko na yo. A part wana Claudia Mungwa lobi a bongisa libino esika na Dubai ba commerçant boye bikaka. Business tango zana monde a business
mbongo et comme à penza ya ko batte la malamu malamu ya mwana Claudia tali ya lobite malamu na sale la ba commerçant chambre ya kitoko na sale libino ba obozo ya na Dubai eza na prix ya mouke donc deux fois oyo ko futa bien trois fois na hotel et pas Claudia ou la la wifi ezali internet internet ezali télévision climatiseur a bien douche toilette qui tout comme akasi donc to bongi c'est libino vraiment chambre moko ya bien soko zoya na Dubai olingi kolala na na kolala place luxe te mais propre mais na talo ya mukie pour ceux qui na lobi luxe na exagéré mais esa chambre ya propre na talo ya mukie benga Claudia mungu na numéro na ebisi bino plus 971 55 55 49 310 soko bengi ngai na kobongisela yo esika nini oyo yo okoya okolala ti séjour na yo ekosila kuna na Dubai oyo kozonga okosepela. Merci beaucoup mbote mingi nazo pesa lesusu na papa Gérald Kalamansan oyo asimbi bilili oyo bilili nyonso bozomona wana ninga na kate ya propre eza papa Gérald Kalamansan na bosanite kopesa vraiment orli pambo mbote mingi esika ozali ba bisou en tout cas kalate tozomona na donc merci beaucoup et bye. Soki omoni moninga e asali asubi Olanda te omoto na moto na sa defona yu Soki omoni moninga e asali asubi Olanda te omoto na moto na ba chance na yu Mi suivra suivra Mi se goya mo kiri esi la kate o Mi suivra suivra Mi se goya mo kiri esi la kate o Mi suivra suivra e Mi se goya mo kiri esi la kate o Suivra, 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 suivra.